parisien ba condamné nga yo molobeli na ngai ntango koluba yo kosukisa. Nasali nini au juste? Nasali nini? Pardon. Ezalaki na voix moko très puissant sur la terre. Azalaki na mwana na alingaki mingi. Kombo na ezaki soleil. Alikaki ete soki akufi epale mwana oyo ayingela na bokonzi na ye. Mokolo moko balali mpe balamuki mwana oyo akufi. Oliwa eyebisi mabe. Soki liwa ebaki pombe Sokili wa ebaki pongwe ne papa nanga kupakite mama nanga ya kupakite o ne yaya nanga ya kupakite yaya oh ni yaya eye bi pokose eye bi conseiller te o eye bi kolibisate eye bi helakate o eye bi semabe. Minduke ne basona bakufa kante kolo ne bakufa kante sokiwa ebaki masano ne batamasano bakufa kante oh liwae eyebi kolatate eyebi honerete o Shalom. Siku kito yambi mfanya ana mu paza awa. Tuyo kai pa luba na biso. Shalom.
nayebi ke liwa esalaka mpasi na motema soko perdre moto olinga makasi mpasi esilaka te na motema mponga mpe deja ekomela mpe ngai mais tobosana te eloko moko bato bakufi biso totika na bomoi soki tomitambwisi malamu tokokutana bango na esekwa tokufi na bomoi boye tokei mais iseko ezali tokutana bato nyonso bakufaki nabelaki papa na ye alobaki na ngai nasila ye mokasi wata 2 jours ayokite bakamabimamona akoya okoki kosepela mais soki yo chômage aza na bomoi na yo te ezali sepamba parce que les salaires de péché c'est la mort. Docteur, moi, je vais faire un examen. Je vais faire un examen. Zala laisse. Vous comprenez? Nazoya comme ça, que je vais examiner. Je vais faire pas de cas. Ça va donc. nazokoka te nazobanga te papa nabanga nanu yebisanga nanu naza mwasi na yo eloko eza te ndeni yo moto ozoyoka pasi ozoloba kaka eloko eza te nzambe na ngai moko pasi kaka eloko eza te eloko eza te ma ozobela oyo hôpital ma pasi kaka ozoyoka ntango nyonso soko ye tozosolola Maman, tosali ba examen nyonso mobana wazobela te mobana wazana maladi tomoni tokokende mpe basali ya nzambe mpo babondela docteur tosali ba examen nyonso ba examen général nyonso Pasteur André te tomoni fo koluka bapaster oyo mpena makasi oyo babondela ya mingi tosambela mpona mobali papa nde tosali bobike na bajour asali awa nde tunamo batraitement topesa mike mike tosala mwa facti comme ça bokeluka basala nzambe babondela mpona mobali ngala rose na suki nakezwa facti nzambe pasteur andiko kotika ngai te nzambe onga nasambelaka ntango nyonso nzambe kotika mobali na ngai te seigneur nzambe bundela nga seigneur kota likambo na nga nzambe natiki mobali na nga na maboko no seigneur bundela ye seigneur kotika ye te soki eza ya molili seigneur yo nde elongisa ye place nyonso azali seigneur kende kobimisa ye le roi le tout puissant nzambe natiki bioniki na maboko na yo kolo soki yo te mosusu aza te na kati ya mondi oyo mpena mokili oyo seigneur ngai sa nzambe ngai mama na yo nasali obeti wa jour nali kolia te okokokabela ngai ata poso te nalia so mama ofandi wa papa mama papa na ngai otuna oyo otuni ngai namoni te leposi nakobela ngai ata jambo mpo nali kolenga nali obe na nzala nasala be mikolo misato nali ata kolia te jamona kwanga bia ya pamba kabela ngai ata nakwanga nakolia ngai mama jamia sanyo
kaka bongo ali kokata mama. Tata nanga sina ko misuni wana mi. Mwana na ngai. Mama. Sina motindo ali kolongola ko lisusu mosuni ndangu pente. Mama eloko na kabelo vena zo ina boyenga kabelo mama. Ko be mokina nga ko katela nga mosuni ndangu ko. Ko to be pilipili be te tasio ko mata. Mama mama. Bo fana de mama. Ko vanda be la prama. Fana bwana. Tata nanga na sokola kila terese moko liboso kuna. Mama. Mama, pesa luboko. Pesa luboko. Haleluya. Haleluya papa ngai. Mama nini awa nazila bwe? Bando ya yobe isala mulai. Ko solo be kaka na balabala boy. Na banda ki obe kaka koleka na sengi obe jambo pamona na ngai soki. Kasi ya ko vanda ko za to fa to solo na betelo be lisolo nyo sali koleka na vina nga popoe. Ozo vanda wapi okumule banda? Solo na ko be na balabala kasi so ngai. Kende kasi obe nzoto eli pena mala mutena ali ko santire ele. Ok, na ngapo sana. Ça va? Le son de ta voix, j'ai besoin de la chaleur de tes bras. J'ai besoin que tu sois toujours là, tout près de moi. Excusez. Manioko oyo tindo ko kezo ta manioko oyo. Tala. Yo foko yeba ngana sala mukolo na yo. Yo ko ki mukolo te ba manioko oyo ya mukolo wo kebela fi manioko. Tala leke na wala ningana na basima leka na maloba koloba na nga foko keba karo na keba ni nango. Na bango te. Wasi nga pa kitoka na bango. Zela si ba bango po ina. Na ndoko la sana. Si o tunete.
nazo comprendre te siko nini ka yelaki ozolinga expliquer nga te touti na hôpital basali bersament nyonso maladi ezomonana te nazoyeba te ti siko naoyeba te eloko nini ekomeli eloko eza te bo eloko eza te moto ozobela eloko eza te ozoyoka pasi ma eloko eza te na ndeni yebisanga naza mwasi na yo eloko eza te nzambe na nga eloko eza te ozolobaka eloko koi na mabele ya ndako na na ndako na pique crise to nazoyeba te soupe nini me ma sœur ezali journée ezalaki avant-hier ezalaki neti samedi awuti mosala nga nazalaki na cuisine nayoka moto agangi nabima boye akwei awasimbaka boye nazokomprendre nakina boye meme ntina na hôpital balobi nini na hôpital badoktere bato basali nyonso basali baexamen nyonso bazozola bango maladi te yango badoktere balobi eza kaka na bango te toya na église yango namemi na église onga nasambela ozoka doleni awa papa kaka boye soki osimbi kaka boye nazokomprendre te ok toko amen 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 pasteur pesa loboko simba loboko nyako kolotika na yembela yo kolotika na kumisa yo kolotika na sanjola yo amen alléluia amen tika ngai na kumisa yo tika ngai na netola yo tika ngai na sanjola yo amen alléluia éternel Dieu Dieu puissant Dieu grand Yaozali Nzambo salakabi kamwa Seigneur Dieu. Papa na bandi kotika mwana na saloboko na Seigneur Dieu. Papa banda kotala pasi na ye. Tala pasi zali konyoko na Seigneur Dieu. Oyo nyonso zali ya malade na kati na zoto na Seigneur Dieu. Na bandi ko déclarons et que ne mosika au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Zabele kala ko sala ko eto za malamu. Yawe koyoki sanga isolité Seigneur Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Alléluia Seigneur Dieu. Papa na lona na bandi kotika loboko na na la maladie o Yaozali Nzambo neki na kosa papa tika ete nguyedo bana kosa papa ndako kangola ye bana ko kangola ye bana ko kangola Seigneur ozali Nzambe papa na lora sale ya mine na kati ya bomona ye parce que ozali Nzambe malamu yawe lakisanga ya molili nyonso lakisanga ya molili Seigneur Dieu tombola ngai lakisanga na mona po ete ozali Nzambe ozali Seigneur Dieu amen akubika na komo na Yesu akubika na komo na Yesu okumeme na ndako na banda kwa na ndako kosala prière régulièrement ça va senti l'eau moka bien ti ba sensation na longa te mais to bien na ndako hein na bito met tout de suite hein soka ko mamuketi ka te manaye hein okira ndako na ndio kosala na ndako papa oza sûr que loko moko te oliembe loka mutu te osimbe loka mutu te c'est vrai les cambozo ebisanga papa zakani na ba camarade te na ba camarade te olingi pe mosa muninga na ote loko te OK ça va mama za ba kangola soka jumo makasi okela ndako na ba ndako ya kobondela lingoma ndako hein nzama ko kangola ça va